watoto wa Israeli jangwani, wale walioumwa na nyoka, waliokubali kutizama nyoka la shaba walipona, na wale waliogoma kuangalia nyoka la shaba walikufa. Tukisoma kitabu cha Hesabu 21:8-9, leo mtoto wa mtu alitundikwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, bila ubaguzi, na kutulipia deni yote tuliokabiliwana nayo, ambaye hatungekuwa na uwezo wa kulipa hata robo. Shida ni kumwamini tu. Atakayeamini kwamba Yesu ni Bwana atapona, na atakayekoma kuamini atazama na maji kama kipindi cha Nuhu. Nako kamwa likamboyo ezali litato limonene pona biso bandimi na Yesu. Nako kamwa likamboyo ezali litato limonene pona biso bandimi na Yesu. Nako kamwa likamboyo ezali litato limonene pona biso bandimi na Yesu. Nako kamwa likamboyo ezali litato limonene pona biso bandimi na Yesu. Bayuda bakangi Yesu, banyokolie mingi, bafingakie, babetakie, babwakelie soina elongi, pe babatisie na ekulusu. Bayuda bakangi Yesu, banyokolie mingi, bafingakie, babetakie, babwakelie soina elongi, pe babatisie na ekulusu. Bayuda bakangi Yesu, banyokolie mingi, bafingakie, babetakie, babwakelie soina elongi, pe babakisie na ekulusu. Bayuda bakangi Yesu, banyokolie mingi, bafingakie, babetakie, babwakelie soina elongi, pe babatisie na ekulusu. Baye bakite, bandimakite, bandimakite. Yesu azali mwana na Nzambe. Bakite, bandimakite. Yesu azali mwana na Nzambe. Yesu azali mwana na Nzambe, pe nabo Nzambe naye alakisaki nguya naye, nguya naye. Nalilita, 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 kolo nanga nani wana Yesu nalilita.
solo bache bakengeli na lilita na Yesu. Yesu asikwaki bayebaki te. Toma